bino nakoma nzambe na confirme ngo Fally aza nzambe. Donc kotinda ba chiba na ba poto wana donc eza nini? Mais ba Fally si batinda batinda ba chiba na ba poto c'est par rapport à ba, ba service oyo basala pe pona Fally wana bakemba. Donc bango ah te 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 niveau motema nga siko motema nga makambo mimi afingi eza nango problème te nga motema esuki po chiba okoka koloba te. Regine wana mwasi ya camarade na ye posho donc nasolisa mwasi ya camarade na nga te po mwasi ya camarade na nga afinga ye makambo ya nga nini oyo nga nasolola na makambo ya Regine pembeni ya biso na bengi na ye mato yo yebi ah mimi oyaka lobi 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 fali otuta to fali fali yebi ti papa auti na na mimi na na fali to me suis. Bonjour bonjour bana membre nayebisi bino boye donc Tshiba Tshibambalo a deconne moko abungi rumba mwana wana Regine Ilunga afinga Nana afinga nga afinga Fally donc Tshiba lobi a snape na Regine a snape na Heritier a snape na Celeo donc ba bandi so neti ba chretien prez Tshiba kaka oyo prez abutaki oyo afutelaki billet po aya na ye na na nini na poto awa donc S'il vous plait prez alobi boye eh boko benga ata batu nionso tout bokoyoka prez alobi boye mutu nionso tout oyo azalaka na ye alingi kutu koyoka donc tout le monde oyo aza na numero ya tshiba faut bloquer ye donc alingi kutu komona ata mutu moko to azalaka na ye na tshiba message na yango wana nakomiseli bino mais ngai nde sikoyo nde nanu nabengi tshiba te nazobenge nde sikoyo po faut tshiba ayoka ngai bien donc nde eza wana Tshiba lokola aluki grando amona mama na rando sikoyo po batu yango nayebi te soki basala na bango ndenge nini donc message na bino nakomiseli bino dejà yango wana donc mutu nionso ayebi kazala na numero ya Tshiba na groupe awa il faut abloque yango donc bosolisaka su Tshiba te wana message presse mutu alobi donc bokobenga pe Fego bokoyoka meme meme maloba oyo nayebisi bino yango pe Fego akoyebisa bino. Allo? Oui, allo? Oui, Tshiba Mimi, eh. Wana Tshiba? Ouais. Mimi Tshikeva. Oh, maman, ma présidente. Kobenga nga ma présidente te, kobenga nga ma présidente te. Benga kizengi bozali ne wana ma présidente. Tuna nga nini? Tuna nga nini? Tshiba, oyebi ko déconner moko. Oyebi ke oyebi ke nayokeli na Fally mawa eh. Oyebi ke franchement mutu mosusu akoki kosala likambo wana mais yo te. Ya solo hein. Donc mwana wana afinga Nana, afinga mwasi ya Fally, afinga Fally, afinga na nga. Ale yo sikoyo ndenge oza wana Tshiba. Tshiba tuna nga nini? Bosana nga vie na yo mobimba. Omoni nga? Bosana, omoni mwana wana kaka nde na na lala na rage neti lelo. Nga mimi nde nalala na rage ti lelo tshiba yo se parvenu ko snape na mwana wana opesi ye pe bisous susu eh oyebi ke oza ndoki ya tshiba oyebi ke oza naoyoko te naoyoko makambo nini naoyoka yo tshiba naoyoko te mpo nasala ba image oyo baototindela ngai eza kindoki merci ma tshiba c'est na, na logique merci yo moni opesa fali yango wana merci pena oyo okopesa fali yango wana Eh tshiba oyebi ke monde oyo eza mechant hein ya solo okomi kolelisi nga na tongo merci penda omoni ya kopesa fally yango wana tshiba moza motema mabe hein oyebi oyebi koza motema mabe makasi hein nga nayebi te soki fally asala bino nini hein batu mosusu bao galere kuna na kin ma batu bavandi na kin kuna il fallait kutu ata baya na place na bino ya solo ya solo tshiba hein franchement o decevoir nga donc na place nazala kotia yo nayebi te un jour soki okozwa so ata mbote na nga na vie na nga Ya solo hein o decourager nga na vie donc nayebi te so ba fleur wana na ba bilaso soki un jour bakoyaka su poto likolo nao ya solo hein franchement decevoir batu na niveau moko donc tango baotindela nga video na bi oh tshiba ozwi pe mwana wana pe afinga nana ketchup yo opesi mwana mwana wana bizu na mutu ah tshiba oza ndoki hein oza pe ndoki ya solo oza pe mwana mabe moko oyebi nayokeli fally pasi moko na motema nga ata afingi ngai Je m'en fous nga finga ne ngai problème eza te mais na bokola ye na lesa ye na latisa ye mais un jour kaka tokomonanaka na ye mais ako finga mwasi ya Fally te yo tshiba oke ko permettre kozala na mwana wana afinga mwasi ya Fally Fally mutu amema yo na poto ah tshiba mais non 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 franchement ezalaka te Ezalaka te tshiba ezalaka te. Nga nako nga naza esu mama na yo te nga pena bosana nga na vie na yo omoni nga nde ozali ozwi mwana wana opesi ye bisou na mutu ah mwana wana eloko te omoni mwana wana aza eloko te nayebi te soki osutukeli nini ba musicien kutu j'en ai rien à foutre ozala na héritier ozala na celeo je m'en fous etali nga te mais mwana wana te. Ozo comprendre? Mwana wana te. Mwana wana kutu te. Eh, mwana wana finga nana ketchup eh? Mwasi mwana mwasi aza kolatisa bino eh, azolambela bino et tout lelo bakoboya nde mpe no Fally eh? Oza na bandeko na ngai mpe na bandeko na ngai mema bango na poto mais atika famille na ye na poto mpo amema bino na poto. Ale merci oyo omoni ya kopesa Fally yango wana. Afinga mwasi ya Fally. Tshiba merci hein mais problème eza te 100 jours un jour to monana kaka nga kopesaka nga su mbote te na vie na yo vie no mobimba sala kutu lokola oyebaka ngai te ozo comprendre vie na yo mobimba pena sala neti omoni place na tia mwana wana place na tie yo sikoyo na minute oyo donc vie no mobimba sala neti oyebaka nga te Oyebi ko obimisi nga mayi ya misu na ngai donc vie na yo mobimba ko tshiba sala lokola oyeba nga te na vie na yo en plus mokolo na komona kaka na Fally ko maman na nga kenda omona makambo na kosala yo ondima te ke eza ngai nayebisi yo kaka bongo ebembe okufa nyama. Yo bamemi yo na poto okomi poto eloko nini zui oyo olinga bakabela yo luka kayuku butu oza mobali tomona ba tomona ba fenchone bamema bato ba basankara yo mona basankara bazonga basala ba biloko wana quelle ingratitude eza ki motema mabe eza kindoki eza kindoki kindoki tomoni make mamu aloka bana na tatu tomoni yango lelo nde chiba baloka ye biso tu tomoni yango donc toza na biso desi tosepeli na biso na chibango te donc tobaye na biso ye biso neti nga na baye na ngai ye donc biso tu banani moma tobaye na biso ye akosala ngo Ya koke pa sele oyo kuna zolo lokola ngunza sele oyo nini eloko nini asali pona ye ba petit na biso baswana baza baki ba fruit na ba ndenge na bango sele oyo ata biscuit ata crème atindela petit wana à part ketch oyo biscuit ya bato pamba pamba. Mimi, que ça soit la dernière fois ya deconner Tshuba, tu comprends? En tout cas, tika, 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 yo oloba ba bloquer Tshuba, toi t'es qui toi? Toi tu es qui toi? Oh, avant oloba makambo mosusu faut bo reflechaka, non Mimi? Oh, ololuka no solution nagler na yo? Oh, mais oui, bamema Fally yango wana, amema, amema Tshiba na poto, Tshuba aza na poto. Oh, ye makambo na bango, kokota makambo na bango te, kokota makambo na bango, tokota yango te, ton qui, toi t'es qui? Bino ba fille minene bo perdre, hein? Kozala na problème ya mutu malila poto trebebisaka bino mutu. Lokosa na nga soki nazalaki tshiba pena nayebi te oyo na nga nasala. Tafa likolo munene oyo nyama. En tout cas ba biloko mosusu franchement ba mimi bino bo dekonaka hein. Yo opaka yo bo dekonaka makasi yo oko dekonele nani tshiba bongo yo place tshiba ba banda na Fally bayebana yo place bayebana ko dekona pourquoi oh oluka oluka no solution mwana no aya nagler aya nzela omema nagler na poto aya nzela mayi makolo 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 oluka yo finga lelo tshiba oloba n'importe quoi non oh tshiba aza sanso asolola na mutu tout akosola na mutu tout ye place bango babanda na Fally yo makambo na bango basolola yo oloba oloba prez alobi ba bloquer prez alobi ba bloquer ba bloquer oyo mutu aza numero ya tshiba ba bloquer c'est du n'importe quoi mimi qu'est-ce que tu racontes toi dit oh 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 zala bongo oh mimi tu as liboma oh tefe nini oyo makolo nini oyo sans cesse nyama n'importe quoi kobandela so biloko wana te na eciba moto azwi temps oyoka o franchement. Ah tshikeva kene bien kene ma likolo ma bien ah mais ba tshiba vraiment ah oui ba tutu ba dessus hein abe alors wana toloba ko ata fali ko komema meme na nsele akomema na ye te meme nsele kaka ya pembeni akosala yango te meme nsele akosala yango te oh asumeli bato bania soso ya mabe wana ya solo ya mabe oyebi ke batshiba oyo ah, nayebi te batshiba tokolala jour mosusu omonaka alangwaki akufi na ye lokola bavie tao nde badaya franchement Oh, makambo tolobaki ekokisami vraiment. Bakowangana lokola Yesu. Ah! Na makambo makambo oyo hein na makambo makambo oyo tomimi akoma kaka soki likambo ya Fally abimi soki likambo ya Fally baloba te bato ba souffra na Fally nde bakoloba soki ayaki alobi lobi ya maa mokolo mokolo mama liboko monene likolo monene dona namona mwasi ya boye te donc mwasi moko boye oluka solution ya vie na yo te mokolo moko zoba zoba aza na bana moko azala na mikolo mwana ya talaku wana mosusu akenda na bana ye mosusu eh donc ozosala voice moko boye afinga nana nana nde moto ya famille na yo nana moto azala na etienne. Fally po ayebi nana aza Etienne ata bafingi nana esala ngono te po ayebi nana aza Etienne azo eleve Etienne donc akoma bafingi nana bafinga nga yo mimi oza nani hein mimi oza nani mimi hein ba wana ba souffra na Fally moninga na bomwana asala basali boulot mpo na ye bakenda ensemble so mimi na poto amemi parce que bazali ba camarade eza reconnaissance ya moninga na ye eza problème nini boso asola bato mosusu eseni aza libre aza na droit asala moto nyonso alingi. Nakosola su te po Regine aza mwasi ya camarade na ye, nakosola su na Celeo te bana banda baninga na ye, nakosola su te po Fally Nzambe na nde ayaki bata nde balobana na Fally navanda kaka obi bozwa nakosola na ndenge ya guerre donc nakozala libre te asala makambo na ye hein baloba oh, bafingi nana bafingi nana nana ko mama na yo hein yo boluka soso mibali baokima kima yo bana grand na grand okima oti yo bana eza ingrat olingi nana bien Nga mibali nionso obima na poto bakimaka yo hein yo oluka solution na makambo te maman mukolo mais na age no oza kaka na kati ya ba betise oh nani afingi bafingi nana afingi mama na yo ken hein lelo soki ba kizengi na tshiba pe mobali mbinga ndenge wana yango fally yango aza mobali no to nini hein mwana mwasi oyo amemi bongo otakele ba bata ozotangela yo ofandi kaka yo ozoloba te mère oza mère na nga mère no na nini hein yo omo opesa million importance hein tokangela ye nayoka voice tshiba nayoka voice.